Moi, je suis fier d'être congolais. Consommons congolais. Ça, là, fier lelo de faire appartenir même pays, les Rambo, Kodako Raman, même pays, Yansone, Igo de la Forêt, même pays, Rey Mago de Capodel, tout trois fois là, Fally Ipupa du Cap la Merveille, même pays na Ferre Gola, même pays na Fabregas, même pays na Papa Wemba. Voilà, tala kaka bato toza na bona kata mboka na biso Congo toza béni. Toza béni. Béni aye to béni. Nako ne béni. Ya combo. Alors, on va aller rapidement, mesdames et messieurs, on va faire du bruit pour Ekolo na Libaku. Bonsoir. Ekolo na Libaku, l'épisode ya sika. Conseil gratuit. Soki oyebi obelaka panzi, zwa kiti na yo, bima libanda. Soki oyebi osubaka na koseka, luka cache-couche. Oh, yaya. Elanga ekoya, makwanza ekoya, bazangi manzaka bakokwanza na nini? Ata na nzete bakokwanza yo. Oh Seigneur. Elanga ekoya, makwanza ekoya, bazangi manzaka bakokwanza na nini? Ata na nzete bakokwanza yo. Seigneur. Oh Jesus. Oh Jesus. Seigneur. Nzambe, tala différence, tala pasi ezopesa na motema. Naluki mbongo na pasi, mokonzi Nzambe. Nazwi mbongo, napesi mwasi 3000 francs asala wenze. Mwasi azotunanga question ya buzuba babane na 3000 oyo opesi fufu mpe na kati. Lokola fufu akoma mbanda na yo, bimisa ye libanda. Oh Seigneur, oh Seigneur. Oh Kolo. Oh Jesus. Tala jeune garçon. Jeune garçon. Akolinga mwasi ba français ebele na monoko. Chérie, je t'aime beaucoup. I love you. Mon bonbon, mon chocolat, mon gratana. Mon nyampu. Ekoma mokolo ya zemi, jeune garçon akomi kuna pecho. Yo, liboma. Yaya. Eh, Bato babanda koseka nga o papa Ekolo akonda nzoto mikie mpo bango baza minene. Mama, eske bakuluna na balabala baza lisusu? Baza te. O ngai pomba, o ngai kuluna na balabala bazali. Oyo kozongela mobulu masasi na nzoto oyo. Nzoka bakuluna bakoma bareceveur. Touti Rond-Point Ngaba, tozokende Victoire na nzela Limete. Yo mo oyebi na kati ya motuka, soki moto akobeta lisolo aza te, ndenge motuka evandaka nie, biso nyonso silence à domicile. Nani akoloba? Toye okoma na 15 miri na Limete, place makambo ebandeli. Tata moko azalaki na kati ya motuka, alingi akita, alobi: "Receveur, simba na kita." Receveur asimbi, tata wana akiti. Receveur alobi: "Papa, opesi nga mbongo te." Yoka papa wana na monoko e nabosani lokola kofuta. Akoti libongo na poche, abimisa boye carte, aprésente receveur. Yaya, receveur wana kuluna, atanga te. So bauti komela supu na tolo, mbala bandu kofinga vieux nyoko ola sans carte, omo mutuku aleta oyo tosomba essence, tofuta assurance, chauffeur sere faute. Papa wana telema azalaki monene, ayebi explication ya faute te, ye akanisi bafingi ye mutu mabe. Yeba sikoyo, soda boma moto na soni, aleki bango pa chauffeur. Chauffeur, receveur nazofinga nga, ayebi kadi na nga, tala kati na nga soki naza nani. Mama, chauffeur aya kotala kati na ye boye, colonel. Moto bazoseka nde wana nzoka colonel. Soda déjà, soko oyeba aza soda, mbala moko autorisation ebandi, aletya motuka mopanzi. Yoka, biso bato tozalaki na kati ya motuka, ee chauffeur ye, ee receveur ye, tozokanisa chauffeur akangi chauffeur na receveur, nzoka colonel akangi na chauffeur na receveur. Na kombi na bato bazalaki na kati ya kombi arrete. Tolobi colonel biso tosali yo nini? Yoka colonel na monoko eh. Ntango bafinga nga bino bosekaki. Yaya, hey, colonel abengi 285 jeep eye na Limete, bakangi boulevard, ba camion mosusu ezoleka na kaka oyo ya biso ezoleka te. Colonel ayebisi na basoda, beta moto nyonso na kati ya motuka oyo fimbu. Yaya, quel fimbu tozwaki! Mais eloko na félicitaki la polisi na biso na mosala malamu basalaki. Tunanga mosala nini? Mosala nini? Bazobeta fimbu, ça dépend ya santé. Moto na moto na santé na ye. Yaya. Comme exemple, nakende mosika te, tala exemple oyo. Comme exemple, yaka koto oyo. Comme exemple, ndeki na sata papa nanga faya. Na santé ya papa boy 70. 70. Tala 70 fouet. Ebongo na sata mama? Na santé ya mama 85, chauffeur abima boye 60 na motuka ye, receveur 40 na motuka ye. Nga sikoyo moto ya nzoto ye mike. Moto ya nzoto mike. Ntango na ye. Ntango aye. Na baluki. Abaluki, ase présente. Yaya, nayebaka colonel wana monoko eh. Alebete mibale. Oh, babeta ye 10 mpo na kufa. Balobaki fimbu ça dépend ya santé. Tozwi fimbu ça dépend ya santé. Colonel alobi nakangi mutu te, oyo nasali eza correction. Moto na moto amata na motuka, akende nzela. Banda okende mama, nzoka bato bande kobanga kolela na miso ya colonel. Ntango kaka colonel apesi mokongo akei, kombi tomataka ebongwani kunde ebembe. Moto na moto azolela na mosala na ye. Oyebi totimbela epa nani? Pa ya receveur. Lokwa tokomene victoire te, tozana na Limete. Receveur moso atiki bongo, arate bakilia, akomi kaka so amoni bato batelemi ebele na se, abendi bote. Victoire Gambela. Premier babosasela mbongo nakoki kobeta ngai. Yaya, yoka chauffeur nde na monoko eh. Kanga mbanga na onyama, yoka ti obula eso na ngai lobi na obula na piche. Ekei. Yaya, mama moko ya moluba azalaki na kati ya motuka. Yo boye baluba bazalaka mike te, baluba bazalaka tala minene. Mama wana ya moluba azwaki 98, azoka kofanda esu na ban te. Yo boye moluba so azolela, maloba eyokanaka te. Yoka mama wana ya moluba na monoko. Mwana lelo wani yo na okoma lisusu victoire to lobi nzala elobelekala nazwa traitement. Bakamati mama ya moluba na bombeko ekolona libaku épisode ya sika. Motuka mpe longo ebanda na Limete na Victoire. Receveur telema, fimbo azwaki, abosani ke victoire aza destination. Toyoka receveur na monoko. Batakatie bazali beta moninga mbata, loba bravo Seigneur. Merci beaucoup. On applaudit très fort, s'il vous plaît. Monsieur Président. Excusez. Balobi le 25 oyo nasi bomoni publicité, mutu nyonso azanga te aya. Le 30 oyo tozali na marche de santé na la Rumba Negra, président le grand Bokungu na président Pablo buzanga te. Président Auka, Prof Auka ekolo ye wana. Le 30 oyo wana 15 heures toza bongo na mokole na salongo. Tobengi bana Makala, Ngaba, Lemba, Livulu, toyezokutana kuna na piscine, babekeza kuna. Comment? Merci, Ekonali beaucoup. Est-ce qu'on peut encore les applaudir très fort, s'il vous plaît? Merci. Non, non, ça fait du bien. Ça fait du bien. Félicitations, Dauphin. Non, non, félicitations à eux. Félicitations. Na kabila mambo na tali na tikana mbwa mike teka minene. Ah, abi mutantu mbona sale sante na amukie. Basa mbwa munene pwani. Soki mukie, ngasa mbwa mukie, soki mbwa munene. Désolé. Alors.